Bonjour la Chine, bonjour bana membre, bonjour ba maman autorité. Bonjour maman na Mokonzi de London City. Bonjour maman Norvège. Bonjour Aimé la Donna de Nantes. Bonjour Susanna de London City. Bonjour maman Yvette Matondo de Belgique. Bonjour Karine Mokonzi la baronne. Ah, bonjour na bino nyonso bao na cité bakombo na bino te bolimbisa. Bonjour mama Liliane Kakoma, madame ingénieure de Paris. Mama Liliana Makoma, madame ingénieure de Paris. Mama Anna alobi atie yo na liste, olobi nini? Voilà, wana eza message na yo. Voilà la Chine, nazoloba malembe, c'est normal, naza na kati ya tram, naza na tram, donc moyen na ganga ganga eza te parce que ba bato baza na kati ya tram. En tout cas, naye nalobaka esika bino bomonaka mayele ya Karine Mokonzi esuki ou esika bomonaka Karine bomonaka ye zoba, esika Nzambe atombolaka Karine Mokonzi yango oyo, yango oyo esika Nzambe atombolaka Karine Mokonzi yango oyo, esika bino omonaka mayele na ye esuki, esika Nzambe alakisaka mayele na ye yango oyo, yango oyo. Donc bolimbisa, comment ça s'appelle, tram elobaka soki ekomi ekoma na bastation, elobaka bakombo ya bastation, edérange bino te. Donc voilà, bangunda nyonso, banzombo, banzombo, nalobi banzombo nyonso basalaki lisanga na bango ya banganga na balisanga na bango ya bondoki, bakanisa ye vraiment bakolalisa molimo ya Karine na se. Banzombo, bo repentir, boyeba Nzambe, botubela. Kotubela ezali très important, mais bino na statut na bino ya bondoki botubelaka te, po Nzambe Nzambe eza Nzambe te, botubelaka te parce que Satan akoseka bino. Omoni eloko bozosala erreur, bozosala erreur yango wana. Botubela mpo Nzambe atombola bino. Bino sikoyo bozolinga otubela te, bozokontinue na mabe na bino, mpo sinon Satan akoseka bino. Bomoni hein? Donc voilà la Chine. En tout cas, mosala ezomonana, bana membre mosala ezomonana, bamama autorité mosala ezomonana, mais na total nyonso bana membre, bamama autorité, la Chine populaire, mosala nde emonani, mosala emonani. Karine Mokonzi, umela, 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 parce que soki na encourage yo te ekesala nga bien te. Umela parce que toutes des années, toutes des années de 2014 en 2020, courage yo ozwi, courage ozalaki nango, e umela epesanami na motu nyonso te. Nalingi naloba no na encourage yo boye. Pourquoi Karine? Combien depuis obanda mosala na yo wana oyo bahumiliaka yo pour rien, de 2014 en 2020, combien bato bakufi, combien bato bakufi, et combien de chroniqueuses bakufi, et combien de journalistes bakufi, et combien bato oyo bahumilie yo mpe bakóma nano esika yo okóma te, combien. Oyo bazangi mabala mpe bazwi nanu te? Combien oyo bazoluka mibali mpe bazwi te? Baza même pas fiancé, même pas copain. Mabala ka ekoma mpasi. Mais na mosala na yo wana oyo osali, bolimbisanga, makelele eza makasi na tramo. Mosala na yo wana, combien ozwi humiliation? Même moto asumbaka na balabala, bapesaka ye importance parce que balobi faut asoulage me asuba, sinon ekomata ye na cerveau. Mais na courage na yo wana, baseki yo, bajomeli yo, batie yo misapi, babeti yo bamosinzo. Combien de fois, combien de fois? Mais yo kaka humble, humble comme mai ya komela mai pembe. Mais lelo bao bakondima yo ezali ka bao balingaka yo, mais bao bakondima yo te bazali toujours banzombo, mpo banzombo balukaka toujours échec na yo. Mais échec na ye, échec oyo balukaka epai na yo ezalaka nde réussite na yo mpo oréussir. Bikamwa ezali nano, bakamwe te, banzombo. Omoni, bozongeli bato ya bozongeli bapasteur mpona kosala baémission, bozongeli bapasteur mpo kosala baémission ya bondoki. Baémission bosalaka na bapasteur wana, oyo osalaka na moto ya bato, opesaka ba 10 $, ba 20 $, oyo ozalaka na eloko ya kosala lisusu te. Soki, hein, soki osala émission, osala émission na pasteur te, soki osala émission na pasteur te, ozwa quelle actualité? Ozalaka na actualité te. Omoni, ozwaki actualité parce que otangaki na nkombo ya Karine, epesaki yo makambo. Mais sikoyo, comme actualité eza te, ozongeli sikoyo, ozongeli lisusu pasteur parce que ozalaka na eloko osala te. Ofungoli bureau parce que Karine afungolaki bureau. Sikoyo nayebaka te nini bolandaka mwana oyo. Omoni, sikoyo actualité eza na yo te, ozongeli pasteur mpo osekaka. Koseka na wana lokola ngando amoni mbisi mpo amela ye. Koseka no mabe, koseka lokola ngando amoni mbisi na mai. Sikoyo ozongela lisusu. Yo olobi osala IFASIC, moto atangela IFASIC lokola batala nanu bakolo oyo basala ekole wana, bamama Ilela. Bino omonaka mama Ilela ya kobelela, ya kopiolola lokola mpiodi na kati ya sauce? Omonaka mama Ilela ya kopiolola lokola mpiodi aza na kati ya mafuta bazokalinga ye? Mais bino kaka yo, yo, yo nzombo, nzombo azanga sens. Omoni, nzombo azalaka na bafesi te, azalaka na mutu. Nzombo azalaka na bafesi te, azalaka na mutu. Ozomona, azalaka na mutu na mabele ma nzombo ndenge yo ozali. Omoni siko, omoni, esopi yo nzombo, ozongeli sikoyo pasteur, osekaka lokola likelele amoni mwinda. Omoni, esopi yo, esopi yo makasi. Vie ya moto basakanaka nango te, vie ya moto basakanaka nango te. Bino okanisaki bozwi monopole ya kolobelaka Karine tout le temps, tout le temps. Omoni nde bato balingaka ye, ndenge bapesaka ye valeur kaka na makambo nyonso bobanda kokosela ye wana. Omoni sikoyo, moto ya oyo abandaki kolinga ye azalaki kaka na kati wana, abandaki kotalatala ye. Abandaki kotalatala ye, amipose question, oh, mwasi kitoko boye bafingaka ye tout le temps. Atali makolo, atali na se, atali, alobi te, nga oyo ya ngai yeyo. Bomoni, azwi yeyo. Osuki ya osuki, ozongeli pasteur parce que ozalaka na actualité te, ozala na eloko ya kosala te. Voilà la Chine, nasuki wana. Semer Fashion Vivante officiel, bye.